Bonjour à tout le monde, c'est moi Guilmas. En tout cas, merci, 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 encore merci, Yatro, à tous ceux qui soutiennent la chaîne des chroniques d'Inet TV. Merci Nabino Bato, en tout cas, Bozako Zoata Nabino, Yako, partagez ma vidéo, oyo. Merci Nabino Bato, Bozako Zoata, Yako, aimez ma vidéo, Yako, sala ba commentaire. Ezala ya kofinga, en tout cas pour nangai saf ezaka ka commenter nazako sepela nazako yeba mutu nini alingi na vérité te na mutu oyo azako linga vérité. Merci na bino batu ya sika obokoti na chronique ya chaîne chronique d'Inet TV. Merci na confiance obopesinga, en tout cas na ko décevoir ebino te depuis na lobaka nazala kananga toujours mutu ya vérité. Batu batalanga mibale, batalanga misatu, abonnement ezalate ngana kotika la kaka na droitire na ngai oyo na ponaki kozala nango depuis ebandeli na ngai ya chaîne oyo. En tout cas bo sabone ebele bino batu ya sika o boza kotala ngai na kosenga na bino ka bo sabone parce que mikoloto komi na système ya marathon, marathon 20 000 tokene na 20 000 comme ça totala pe toko mape na batu oyo, toko mape na compétition na batu oyo baza ko bebisa ba vérité na niveau ba réseaux sociaux. Fali pou panoti koloba déjà aza akomi délaissé. Délaissé ango na sens nini? Pona kota kuna tukaboyo kanga penda bien bino batu bozana mato ya koyoka. Soki botali makambu oyo eza ko silisa ba musicien ya monde entier na niveau tokene nalo na niveau ya États-Unis, mboka oyo penda balobaka nde centre ya musique penda ba openda côté promotion côté ba producteur kuna nde batondi tozwa DMX vina ye ayeko kufa penda pauvre pona makambo ya basi ba child support ba banini mbongo ya bana. TI grand rapper ba musicien nyoso oyo toyebi na niveau États-Unis oyo penda toyebi ke basila basila jamais pona nini kozanga musique pona kozanga producteur makambo ya bana kaka. Soki Arkeli lelo abungi penda na vina ye makambo ya basi na makambo ya viole ya bana basi kaka makambo ya basi lelo sika tokomi na kana ezo ekomeli biso sika na niveau ya Congo. Fali Pupa avec de bana basi ba yebani na bango pe bien nana kecha pa yebi bien ke bazalaka bango nyoso bambanda likambo kobomba wana ezati preve aneke falaza kubota kotoyo aboti pe kote mususu aboti kotoyo aboti pe kote mususu ba intimidation oyo falaza kosala komema ba letre wana za kotia ngo pena na nini na ba réseaux sociaux pona nga eza ba Eza sans effet, eza na effet ata mukete. Parce que loko naza koloba, soki mwana mwasi asiliki, mwasi, soki kaka asiliki, mutu ayebi makambo ya basi tende ako sakana nango, soki mwasi asiliki eza laka makambo mususu. Mwana mwasi soki asiliki eza kaneti tsunami. Ba tsunami oyo, tsunami eza laka neti, obomona kaba tempete ye, mupepe ye, memi mbula wana mupepe wana eko bimisa nano batua ya ndaku epanzi ba balabala ba garage mitu ke ezindi na mai ba foyer pe omoni doke ezana ba bato ba kufa kana tsunami kanda ya balobi ba benga ka kalamite naturelle. Mwana mwasi za muto oyo abongi na tendresse lobisa epena na avec plus d'intelligence eloza koloba komeka jamais ko vexer mwana mwasi surtout soki ya botelo deja bana soki oyebi pasi ya kobota te koloba makambo oyo te parce que basi biso ba to vivre pemene na ba mama na biso zo mona libumu ya mama penda zo mona zemi pepe aser na zo mona zemi ba voisin mais mutu oyebi penda oza ko sentir pasi wana en tout cas mutu oyaza na pasi wana ayebi pasi wana aki jamais kosakana na mwana mwasi. Mwana mwasi okoki kosala ye makambo nyonso olingi oko convaincre ye oko teya ye oko pesa ye balokuta nyonso soki mwasi alingi yo aokotika pe famille na yo ademenage no kutu na mboka ata na bavillage ya moke kaka mpona bolingo me mokolo akosilika mokolo akosilika lelo tokomi komona sika ba efe oyo Niki Menga zalaki kobomba après Kenza boza kosala makambo nyonso nani mutu awa na ba réseaux sociaux oyo azako mutu azako finga penza Niki Menga
atombola musapeke ye soki babali ye mobali atiki ye akomi komona mobali nesikaza kosakana na mwasi mususu aza komona ngo baza pe na ville moko bango nyonso na Paris wana bokoyoka ndenge nini apapo banda kofinga nikimenga bokoyoka ndenge nini pasi wana nde pasi oyo aza koyoka bolingi bomboboye bomeki kobomaye bolatise makambo nyonso selo batu ndenge baza koloba biloba loba otoza koyoka nana ketchup batu nyonso bayebiki azaka na makambo ya molili aza mutu alingaka makambo ya bakisi makasi bango balingaki basakrifie nde bana nikimenga balingaki basakrifie na bana sika kope simbi te parce que bakondition na bango sika kope simbi te nikimenga azala na makila mosusu makila oyo bango basakani kosakana nango bameseni kosakana nango eza makila ya nikimenga te makila ya nikimenga eza kilo yango sika bakomi na palpitation totale po kope simbi te kope foire yango sika bango nyonso bakomi na bakomi na palpitation vérité yango wana lelo sika toza komona décle otolobaka décle ya fali na ndenge niveau aza kobebisa parce que makambu oyo bato baza kolinga niki babandi koyina pe lisusu sika fali pupa erboza bakomi koyina fali eza koaffecte pe carrière na ye eza koaffecte carrière tolinga te wana nde vérité fali pe asi ayebi yango mais aza mobali oyo azalaka na décision te aza mobali ya lembele fali ayebi kodécider te makambu ya boye ifaki asolola pe nana ketchup obi nana oza likangu oza na upe kutu mwasi na ngai te penda tobala te nana mutu aza koforce fali asala divorce adivorce acree badivorce kotoyo po babala ye po azomona ke akoya kozanga makambu nyonso po aza mwasi ya deuxième femme aza mwasi penda ya fali te yango aza kotia pression et pas fali pour divorcer pour boya nana niki pour ya zwa bomengo mesika azo comprendre te que niki pe azana mayele asi ayebeli vision balinga ki babo mayele simbite balekisika na niveau ya ba divorce yango sika pe niki menga telemi trop c'est trop onana mar ezana batu ebele ba oyo baza ko comprendre ba concept wana te mekoleka na television kaka kofinga me boza komona ba vérité te boza komona ba idéologie ya makambu te mwana mwasi oyo nikimenga Barcelone faso boza komona faso aza ko souffrir mutu aza ko gérer bana na ye moko tala esika baza ko kaze bana na ye fali mutu aswa diza ye mutu akendeke ba Dubai swa diza ye mutu asombaka ba montre ya cher mesika bana ne baza kolala esika bana baza ko se reposer me mievo na voyager nanga na Dubai te me ba pesanga place oyo na kobanda konini ko kaze na sina sali ba video plus de 5 fois merci pel parce que naza komona sika ba membre misusu pe baza kolobela même chose fali atika baloenge ya ko mila kisa ke ye mutu ambongo atika baloenge ya ko mila kisa ko memaka batu likolo gauche droite mbongo wana asangisa soki aza vraiment mutu ya mbongo asangisa mbongo wana asombela tabana oza obligé kosomba na parité France za munene kene na babalie somba ndako esika bana bakoyeba awe za shibiso ndaku ya bienzala na nini na standard moko ya kistar me osfaso za kuza kufere vivre bana nayo na ba réseaux sociaux za kolakisa biso ke yonde yo me na ndenge ya logique esika batu baza kolakisa vi nayo ya na réalité oza eloko te kaka yo fere za mabe entourage ya fere za mabe koto eza boye beza be yen yonga yo mutu oza penda ba donner de leçon na ba réseaux sociaux mais na réalité to ye komona sika ba vérité bimi affaire ya costa yo za penda sima makasi fere mutu aza na ba building na ye ino sibi aza na bandaku na ye kofi na parlopa wera na parlopa meloko ye ozalaki na komema net yo za donner de leçon e bimi penza clair boye ke eloko ezati mais lelo komi délaissé
Batu nyoso balobela kayo baza wapi? Batu oyo penda ofutaka lelo monike ba vérité mususu ezana batu oyo penda ofutaka bakwi kolobela yangote lelo baza wapi? Bazate, bazate, bazi, bakimi kimi, réalité zake fali baza batikio parce que bakoki jamais kokota na makambo ya lokuta. Batikio lelo komi okomi sel ozoko kasuko bundate okomi koleka yo moko na ba réseaux sociaux kufinga mwasi na yo oloba tele in dame antuka na sukeli awa so enaza koyoka makambwana enaza kokanisa makambwana eza kolisilisa nga penda bilengi ya kosolola on antuka one dale boya please bye.